Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Merci beaucoup. Que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ vous soient multipliées. Mbote na ba papa na ba maman na bilenge basi nyonso. Bo se perdre une émission na bino top témoignage. Bo ebito lobaka. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Les actes des apôtres continuent. Toi mai ki ndeko mona kasa plateau na biso awa, autaki Pont Noir na Congo Brazzaville, autaka likolo akweya mukongo na ye bukana. Atambola na ba médecin, akende même tie pas ba médecin traditionnel pour un traitement, mais le biko zala quitté. Mais un jour, dans la télévision, Nzambe a la grâce que le frère est venu, évangéliste John Mopont, simplement, et le frère était guéri. Bien sûr, le frère était guéri, mais il doutait un peu de la guérison. Mais il est encore à un plateau, à Benginga Bisingaï, prophète Placide, dans une confession par rapport à l'émission autrefois, et puis, na tombo la puissance en Zambé, na oyo asali na bomo inangai. Yanto yambi lelo. Bo partager déjà vidéo, bo tia ba commentaire, bo inviter batou, tozali en direct moment où se plaira nango ekoki. Ndeko, bonjour. Bonjour Moussa Nzambe. Oza kimia. Kimia na ngolo Nzambe makasi, kimia koti makasi. Baduti longwe. Baduti longwe. Oza bien habillé, bien habillé. Comment on a une fois Comment on a Kevin Diomi. Kevin Diomi. Kevin Diomi Timba. Ok, ça la famille Diomi Nyongala. La famille Diomi Nyongala. Ah ok, ok, ça c'est voilà. Tu aimes qui autrefois na kati émission awa, mais bisinga yi prophète na les une émission mais un témoignage qui n'a pas doute. Doute nous ala qui par rapport ya nini. Bandeko ovola nanga. Tant la première fois mission liboso ba obalanda ki bayebai. Ndenge nazaki mais iloko ilekaki na avant ba caméra ba zwa biso ebeka ngana mosala Nzambe journaliste parce que na plateau nazo bise ngana ko kate na ko bien te na ba dule mom mke mais lelo na ko sauter l'autre même na butu na tutaki na ni mbila mama esenga ya ko tutelanga mbila na linga même tuta mbila te pour na mouvement na même tutinga mbila na tongo na butu na tuta mbila lelo pena na bité fana benga pena Moussa Nzambe to bandela l'émission passée guérison nazo sentir ndote ko makolongono pena kolongono de abwe même émission lelo fana sala ba mouvement na sala ba mouvement tout o na no sala te na ko sala on lelo. Amen, amen. Est-ce que nous pouvons déjà acclamer à la maison? Non, notre Dieu est tellement puissant. Je crois que aider biso caméraman, bo balancer biso. Non, c'est un caméraman, bo balancer biso no ba Christian na ye, ya liboso ya mi balé. On a nenge ndeko miku e bukanaki. Nenge souffrance et l'attaquer. Bozo mona je crois ba ndeko bo mona nenge zalaki. Et puis nenge ayaki pe l'église mukolo wana. Abonné pour ça, mouvement, mais il avait toujours des doutes par rapport à cela. Mais ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Dès qu'on a d'abord, avant de continuer, osons moment moukier. Obisaba na zaba olanda yo. Nini e komela kayo exactement pour na ba obazio lelo. Pour na ba obazio lelo na frère Kevin, nano sana baninga. Place muninga musu faki osala babengi ya osala place wana aboke mumata baesinga na ke mumata place wana ngai gokozala mwana botosi mais kolinga pe musala pe mingi nakina mati place wana ok place wana batselenga piège na longa likolo depuis likolo wana na koya mais koya na koya kana na mi bagateke na bukani ba meminga na hôpital bapota na zoka ki ya mikemkia ba minga na hôpital basalinga ba soins on na bapota na zoka ki wa na docteur mais normalement il fallait ba memanga na hôpital pour basalanga radio ndeni na koya position na koya ki nini na senti mais basalinga radio te
bapesi nga batonga ya tétanos comme na nazali na bapota bapesi nga tonga tétanos basomeli nga patron asomeli nga na bakisa douleur mpona mela badouleur wana oyo nayokaki wana esila mais ezali kaka ekokaki kaka te ezalaki insuffisant nameli bakisi wana nayoki na nga mpe nzoto makasi nabia nayoki bien nakomosala mpe misala na nga miso ya mike mais nakona badifficulté ya kovanda so navandi na ebonga bia soki navandi na tabouret fo nayoka mokongo esalanga mpasi so nasali mwa mouvement mo fo nayoka mokongo esalanga mpasi nazo comprendre te eloko ya noleka na nzoto na ngai nakomaki so naotambola so nabwaki soi fo soi ebongwa nani makila oyo nini nazosentir oyo se passe na nzoto na ngai nga mo nazoyeba te baninga na nga bakomo remarke ke nga na komobwaka so ya makila bamisusu bakomobela ngai yo obwaka baso ya makila oboye parce babiloko omelaka ya makasi yango wana moto esala obwaka baso ya makila so totali yo bien tomemi yo meme na hôpital okomi na oza na cancer yo oza na tiber ya kati nazali na nga ntango balobeli yanga oyo tobongo te nazali na nga oyo tobien nazali na basusi te balobeli nga kaka bongo nakomi na tiber nazwi yango mama na motema ok douleur nazali nango nakobwaka baso ya makila na eloko bayebisi nga susu wana ekoti na mato eyevandi na motema wana nakomi otya su basusi nakomi na basusi moko boye na niveau moko boye incroyable nakondi makasi nayebi te na quelque part na famille nakovanda naozwa bapasi nyonso te nga moko nalatango nga moko fo nabenga famille naobenga mama naoexplike ka na ngai mama tala naa na problème moko boye nakoka meme olobela mama te mama esinga yo olobaka boye te olobelanga boye ndeni mama esinga nayebisi ye te naa na problème moko naso natambola naboka so ya makila so natambola naboki so makila so naboki so makila so nasele mouvement bopasi mama yebisi nga asiki ngai yo petit samela nzambe mingi okomi na coronavirus mama obakisanga na susu shoki mosusu oyo baninga deya balobela ye nga ke naobela maladi mosusu tuberculose nga mama bakisi nga susu nakomi na coronavirus oyo nazomona bato na poto bazokufela yango oyo namona na bamboka mosusu ya afrike bazokufa donc ngai nakufa liwa mwa ya coronavirus esimba te yango nde soki esalaki yo bokesi koconsulte bamédecin badécouvrir maladi nini banyonso epase na nzoto na yo yango wana sikoyo nabengi mama bongo naesi mama eza te ndenge olobaki bongo natelemi mama maloba mama alobela ye ngai naesi mama makambo olobela ngai wana eza yango te comme nazali nakonzima te maloba oyo babeli ngai yozobela coronavirus yozobela tiber nakonzima ngo te ekoma ya ngai parce naza mwana nzambe marke kosambela ezali ya baduti marke nakosalela nzambe na baduti naboye na neutralize maloba wana mama atindeli nga sikoyo mbongo akomprenai ke naboyi maloba na ye akomprenai ke naobela coronavirus te fa atindela mbongo comme ça na consulte nzoto mobima nayeba nini ezose passe na kati ya nzoto na ngai mama na mbongo ne ayetindelanga mbongo mama atindelanga mbongo wana ezalaki mbongo ebele na mbongo wana eloko moko malonga nasali nango tina nasombi ata lipapa moko te na mbongo wana mbongo nyonso ekei na makambo ya sante naoke na hôpital nde bakoconsulte nga docteur otala nga na kati ya radio bafichier j'espère ke bandeko balandaki to émission liboso nalakisaki bafichier yango wana baolakisa bafichier yango wana docteur okamwa ndenge nini na kati ya nzoto na nga aremarke ke vertèbre ebukani ozolanda 4 vertèbre ebukani nga na nzoto mais je crois ezalaka 33 vertèbres non
Si les 33 vertèbres, sur 33 hein, 4 ebukani 4 siko etikala combien na kasa nzoto mais ce que vous avez au télématin, au tambolaté. nakotelema te nakotambola te mais nzambe ya ngolu Yes. tika Alléluia. nzambe wa malamu nzambe ya ngolu azosala nga grâce malgré nyonso to batracasserie baninga bazobelanga nazobela tibia mama abelinga naobela coronavirus mais nane kotambola naotambola mais na badouleur bamouvement mosusu naosala te nazala balimite Le docteur a confirmé que les vertèbres 4 déjà ebukani 4 mais le long de la nzambe azongisa mpena moko ya sika oh papa est-ce que le docteur est ok pour ça le mouvement XT YT étant na wana étant normal docteur ayebisi ngai soki olingi obatela nzoto yo ndenge oza na ifo ozala na kati ya ndako fo ozalaka na position olala fo botambola ebele so ndenge otambola ebele ozosala bamouvement ekobukana lisusu babiloko mosusu bavertèbre mosusu ekobukana lisusu ekomemanga nakokufa meme na balabala. Donc docteur bandeko na malamu ayebisi boye si colonne vertébrale na yoana il y a 33 vertèbres aussi maramutu 4 kweyaki ekufaki docteur ayebisi yo komemaka biloko ya kilo te kosala mouvement boye te laka na position ya boye otambolaka mingi te parce que oza mutu normalité. C'est ça au fait déclaration du docteur. C'est ça déclaration du docteur alobelenga. Mais lelo Nzambe a défié la science de ce siècle. Nzambe a défié le docteur Mukili. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Yebisa biso sikoyo. On va comprendre déjà en gros pour ça les résumer. Mais il y a un témoignage qui a pourquoi vous avez toujours un doute? Doute qui par rapport à Nini. Papa, na yebo. Na sentir koto koto. Lokozo kangama. Ah, ninga na biki bien te, wala biki loya ndambu. Ah. Mais mosa nzambe bisinga oh. Yo ninga zana, obiki amobima wa nzaba nungu ya satana. Na comprendre maman, te fona la ta onzima mosa nzambe. La tia ngosukuyo. Être aussi cette émission nazongi ndako nena osenti pena ke na ba douleur na kati ya bis kaka nazalaki wana ba douleur to eza susté nazongi ndako mobimba na bita na otika ba nzambe na kese te fona lobela bango neni nazo senti pena bien o nzambe osala kati ya nzoto na ngai ezolekela même mayele na ngai. Donc, la douleur, nous na mukongo na yo. Nous na et pakati mbangu au commis normal. Et pakati mbangu papa. Il n'y a plus les douleurs dans mon corps. Wow. Ouais. Qui peut faire ça? C'est ma Dieu. C'est qui? Les rois des rois. Est-ce que nous pouvons encore clamer dans nos maisons pour nous assembler dans Zambé? Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Les actes des apôtres continuent. Mon frère, avant on a un mouvement na plateau, un mouvement bandeko ça tout ça là yango. Okobi ça bandeko ba ça ko douter na nguya nzambe parce que mon lelo bat balemi pona nini? Ba faux ba komi belé, ba mankioniste ba komi belé. Les gens ba je quoi arriver à ko ça la distinction entre le vrai serviteur et le faux serviteur. Maintenant, yo expérimenter la puissance de Dieu. Quel est le message que tu peux adresser na bato ba souffrir lokola yo, ba tamboli, gauche à droite, ba ki ba pasteur, ba médecin traditionnel, ba bokoko yo pour kenda kuna, ba zo lobi côté. Mais yo pour ya ki ba prier pour na yo, lobi ko za manifester mais ba na ko douter jusqu'à ce que Nzamba confondre yo pour na ko biso que non, ta délivrance est totale. Quel est le message que vous pouvez adresser à tous ces mondes-là? Pour les nations quoi lelo longa na lobela ba nzambe na ba ope non ba ebi nzambe te mais ba ola na émission oyo
ebi na vie photo longola baduti soki obi o réaliser ndeni obotamaki ndeni mama azwaki zemi ndeni obotamaki même lola o nzamba prometaka biso ndenge nini tokokende yango jamais eza na étage moko te eza entre mabele na lola mais nzamba apromettre biso tokota bokonza likolo ndeni tokota yango donc makambo nzambe eza donc toko expliquer yango kaka nzambe moko ayebi donc eloko biso toko porter eza konzima so na résumé histoire na nga ya vie na nga nalekana na même na baétape moko boye nakina ba Angola nakina ba Angola mais na situation ndeni nafuta ne ba droit normal te pona kota Angola mais bana nzambe makambo nga nakota nango ya munene akoma na mwanda tofana na papa nayiba telefone ya papa pona futa mutu oyo akomema biso tokende Angola mais nzela tokende wana eza nzela kitubu na nzela kitubu wana bangombe eza bamabanga eza babiloko bafourmi babimisaka wana eza bamine eza baminduki oyo batia basinga so tuti nani munduki ebetima moko masasi eza donc eloko basoda baplace biso toyebi te bakramba basoda ezala kuna so bamoni bino bokota na nzela ya kitubu bakokanga bino bakoboma bino mpo bozala kati ya zamba histoire na bino ekokende mpe kaka boye mais nzambe aza na bomoi oyo abikisi azongisi bavertebre na nga normal ye kaka ne depuis na ebandeli anota mwana ngai na kota Angola na difficulté na mbonga moyibi neloko moyibi na kota na Angola kotambola totika même bato wana mema biso batika même mama moko na zamba est-ce que vous imaginez pina pasi ya makambo nga na kota nango mais soki nazana boy ya monene na nzambe longola baduti ndeko na ngai likambo na yo eleki nzambe na monene te bakosa te likambo na yo luka nesika bien oyo kotia makolo na yo okosanti nzambe akovisite yo okomona loboko ya nzambe mpo nzambe epalalaka te oyo bato mosusu balobaka oyo satana atumba mbeti na ye nzambe alalaka te nzambe ala bomoi natambola banzela wana makambo nakutana nango nakoma na mboka wana papa te yaya te ndeko te relation te okolala wapi natambola bisika bele nakuta même na église moko boye nabi te nakota koto soki par exemple église esili nakozwa place ya kolala nasenga ata place ya kolala epa bafrère na église bapesanga place ya kolala na Angola ndeko na ngai nakota naesa mpe frère anga boye ayesinga te kobanga te so pasteur asisima te ayamba bato ayamba yo comme ça oexplike kana o eza ngo pete ndeko mate ya mpe sila mpe église mpe sili pasteur amati na voiture abimi akei mayele esili ngai sali te eloko kolia eza ti nazalaka na sardine na moko na kwanga nzambe oyo alinga sardine moko na kwanga naleki ngo depuis na ntongo na fatigue natambolaki butu totambolaki butu tobeti baku otambola te distance ya 10 mètres sans obeta libaku mais bapekisi biso dor ndenge nzana obeta inti te so obeti inti bakoyoka biso na basoda bakokanga biso bakotire biso okokosola te okokoloba te okolatela mba pembe te ta bacondition mais nzambe alongisi nga alekisi nga banzela wana nakoti nakomi ti na niveau ya koluka place ya kolala na l'église nazwi place ya kolala na église te nabimi nazali na saki moko bezali na bilamba na nga nalataki yango boye saki wana na kati ya saki na nga nazali na bula diamba na kati ya saki na nga bula diamba moko ya moke nazali na kati ya saki mais nabosanaki yango mpe komi ide mpe ezalaki nango mpe susu teke naotambola na diamba naotambola na kati ya diamba na diamba na mboka bato oyo nayebi te
côté ni na rolala mboka balwa ezalaka ndenge ni na ebiti ta niveau na luki place rolala na balabala na meke na place mo boy na balabala na lali na mwanda mona te esimba te apina batu ba mona bien so la police mo leki ya ba okanga ngai abia ti na luka place mususu na ke côté mo ya bar mo boy na leki na sima bar wana na koti na moni boy tiroir mo boy armoire mo babwaka na balabala na sima kuna ndeko na ngai armoire na mona ngo chance na zo place rolala na fongola armoire na bina armoire nga mona mi koti na armoire na mi kangi na kati armoire mais kanga me bien ti pongi ezwi ngai na lali pongi mutu moko boy ayo suba siko place nga la la kiwana ayo subela ngai ye azo suba sans rendre compte que koto suba na mutazawana kaka nga na batem na la place wana kanga na ebike na la place wana nga leka eloko ebujarati bampuku baza na kati ube bania baza na kosi na kati to nini faut na vérifier ayo benda boy e comme question comme kilo bendi boy ngana kati mona na kesa na bamba 2 ata ngai akano bilanga na portugais na yo quand même portugais yo le albinga portugais na comprendre même ata o te bandel na suka na comprendre na beleke ngana olala na ngaka kasi na zangi place olala koya na ngaka lelo na kotika ngola ka lelo azo comprendre ça le roi net na finga et na répondre ai ando betangai ngapi moi comme na lo place olala na pi makamte e mutu aza innocent abna raté même mutu akoyeli mbeba so bakanye na infraction ata ba betende di muibi même tout le monde a même ba beta muibi a auto yi ba beti a lobelote pour passer à une infraction a beti nga yemoko amone kokite habité nana mutu moko boy chef moko wazala wana ayoka rappeler ngala abi manga or que côté zo mi manga wana eza côté ba dreda wa benga ba dreda do ba voyou ba kuluna bazalaka bakuluna bango su ba ndende mana bakuluna kini bakuluna bazala ba minduki bazala na besprit mabe komi kuna na mona kaka moto epela ekufa moto koto wa mima ngabe tangi yaya na comprendre koto wa mima nguna ba yaya baza meminga kuna koto ba yaya bamoni ka poster ba memele ngana ba mpa komo grimacinga maman chef na ba habité botika ye abengi sko nani jeune mo akino azaki wana abengi ano poser la question yo makamia no loba il faut au traduire au le belabiso comme ça tu comprends ni ana le belabiso maman chef na bango tuninga na portugais yo wana la kuna pour la nini maman na ebisete na la kuna passer na zangi place rolala habité wa lokuta wa muibi na se monte na muibité na uti RDC kota mwanda ni na koti boye nde makolo nde na komia bakamwe ngai ndenge ni na koleka bangomba na bisobe baomo baebi ba risque za kuna mena komi ndeko longola duti nzamaza o batela ngai ayo pa ko batela yo ako commission esika moko boye o ifa batu ba ko imaginer tendeni o surmonter ba étape mo mais ba passe ozo mona wana eza ponza mabeno na présence ne o longwa abisika ba ko kosa yo o longwa abisika o rozo lobi côté ndeko nda continuer l'histoire bazwangana habité asa sakela botole sakela ba botole na saki ma bete deku ba beti ngate gu afanya se wana baba mila ba bloko na ba wana baba kila ba mini afuye sek nanga ba moni lokote ka ba bilamba ba ni maman na esi dans l'hiver na kinwa na ve na posa mai bana ton na mili mai te bana le kwa ngana na sardine na posa mai kanga posa mai pesa ta mai amel
yo kanga mbanga na yipa bo ko me belanga portugais makam na yo kati yipa chance na comme na ngole ve na nzala ne mona na nzala na fatigue ba douleur esalanga wa ba douleur ya kotamula ou na tamula ki wa ndeko ba fuye na saki nanga pina bien ba omona sko boule ya diema oyo na bomba ina kati saki nanga o nga una bosanaki mais yo mwana mukeboe wana basirana atakutu manefo ya ndamu zaikiti yo mwana mukeboe ndenge nini otamula na diema na kati saki na yo asi bango te bato na zaina bango ba pesa ngango na tena kati saki te yo milango asi bango anzimi na bo hwangana na nzimi ena nzimiana viana suka kino comprendre que na makam nazoloba ezaya solo parce na ndenge batunela ngana ko grimace wana ko kaina ngapi wanga ngapi na tikali peka na kuwanga na wana mais comprendre que na wanga naki et puis na nzimi a comprendre que sincérité na nga après le petit na nga yo na comprendre que wa petit na nga kino pena comprendre que non ba lingala bien boy wapi na kino kati pena dedans wapi oni wapi te kino pena wapi tina ngai oyesengo za nzala no zela mona siwana moto epela ya fufuka ya moto ya masangu biso ala to la pifu ya semu tonga fufane kitakaka petit kino tsaka maboko ko lia banu balolia fufuna madesu bango balia fufuna madesu ya pamba mais chef na bango ya voyou ana habité na mbongo abosomela pétrolier madesu ya jamais pamba bo somela ni poisson bango balia madesu pamba menga basomela nga madesu na Thomson na zolia tala niveau nzamba ko sala makamba et puis suki wana te lo na zonga pesa olala na kaza kana mo kontina bango ba voyou alobi te yo lelo photo na kula ola na kuna ngai malheureusement na minute na batewa wana na ndo suba makasi na temps on bande ko suba ndeko est-ce que vous comprendre le parcours ya frère Oyo donc Nzambe bana déjà ko épargner bien avant continuer donc na kati ya diamba à côté Angola na kati ya souffrance. Donc, vie n'est pas sa ténèbres. Mais les longs Nzamba a changé vie naïe, a changé parcours naïe. Tolingi, au sala mouvement, mais avant que nous sala mouvement, pas mon acquis, Dieu est puissant. Je voudrais d'abord au conclusion. Il y a Kamotu Goloba, Abibola Laranaye, qu'est-ce qui est arrivé au conclu après tout passer un moment il y a un mouvement pour que Nzambe soit édifié na oyo Nzambe asali père ko sala pona zo ndangai ozobela ozala ba difficulté les actes des apôtres continuent signifie les mêmes esprits qui opèrent avec Pierre avec Jean avec les apôtres aza toujours na ko sala musala nae botala ba témoignage vivant ya boy est-ce que le maloba o ça la conclusion bande ko na conclusion chef na bango apesinga abi poza na lopango na ye chef ba voyou a lopango za ba locataire a meminga na lopango na solia a meminga sona lopango na ye po na lala na ko movande pa na ye tina bana ba vina nga na ngola bani na mo vande pa na ye ko vande pa na ye na suba na metu mais ye apesa ba locataire ba porte ya ba des chambres ba chambre salon mais avant na studio na cuisine habité nga ko tuna vana na mwasi na na bana so mina zoyo ola na nga na bana esimate parce que chambre salon nazo peso pas mutu ola la nae na ces problèmes ça te nga licencié kana la na lamka lobi na mo sambia suko mutu wana suko anzima kolala na ngai magala la yemo akyo ibisa mutu wana te yo ndengwa boye wa locataire nanga o defanga mais na lingi olala na petit nanga o bien faut la nae bon ouais c'est bon
problème ate aya ti wapi abesa Kevin yaka wana a présenter nga ote masa van na portugais senga na vanni wana apesi nga babilia na lie lisusu après ayebisi nga te mbeto yango wana lala bambeto ya resol wana ndeko na ngai bambeto ya resol oyo soki epoli mai ebebi faut bimisa libanda donc comme na bagéographie na bien mbeto ya bato ya bien boye ya sika oyo bapesa nga na lala nga mosubi nayebi dani na suba so na subi il faut masuba na nga edusola ebima na se éponge na suba makasi na ndo suba makasi bapesa nga place olala premier jour na lala te na sala veillé na watala kaka ti tongo etani boye bien ça va deuxième jour boye na lali boye tellement fatigue elekaki trop makasi deuxième jour na lali na subi masuba na mokolo mpe na subi na lamwi na katikati ya butu na tali boye na subi nzambe na fina masuba na po ekauka mere ekauka te na ntongo boye orchestre mutu apesa nga tolala na ye wana soda ngole tolamwi na ntongo boye atala boye musu ya kopola ndeko na ngai azwa nga anani obeta nga boye atali boye so abeti nga boye azwa problème na papa lopongo so mutu esalaka bien te aka explike kaka te buta mutu na opesa nga boye asubaka bane nga na ye boye esimba so te ta mbeta nga sika bebisi bane siko tosala ndeni namonaka bango nde badiscute wana après toke siko kote vie na biso ya kino wana azalaka nde akomobanela makambo oyo tu balobaki na lopongo nde siko vie na kino esinga petit osubi kuna ata boye makambo ezali boye na esave problème te nde baka nini osala après wana nzambe alongisaki nga makambo mosusu wana naolonga tini nalonga esiko angola nde siko naokende siko poinwa mamaki makambo mosusu na sote oyo eza témoignage te onga naloba kaka bandeko baza na dutisa na makambo nzambe momoni kote nzambe azwinga kote nzambe alekisi ngai betape wana ezalaki passé nazala na conscience eza nzambe azokemisa kondima na ngai akomisanga kondima na ngai makasi parce que un jour ntango nakokutana na nzela ya bien na comprendre ke oyo nzela bien oyo naokenda yango nzela bien siko yango nazwi. Alléluia. Il est le chemin, la vérité et la vie. C'est un frère aux a parcours vaste, parcours moko ezali ya pasi tala lelo nzamba changer lolenge na ye. Il est capable aussi de changer vie na yo na badiamba yo na balotoko na ba drogue. Cet homme est capable de changer ta vie. Nalingi to proposer bino moment au frère au sala mouvement bolanda botala nenge ba mouvement asala kate wana oyi nyokola ki za comme si yo pozo souffrir ndanga nzamba zala makoki ya ko changer ya ko bikisa besoin d'un moment fort oyo et puis de rozonga pour te conclure. Merci. Ezana moto moko asepelaka na makambo ya mokili alingaka bakisi amonaka vi ya kindumba mpo na ye ezalaki normal me mokolo moko akutani na moto babengaka ye sukisa ya makambo kama na mpata oyo asukisaka makambo mokolo akutani na ye alobi ke nyonso ezalaki ya motu ya mpo na ngai bakisi kindumba kosala makambo mabe natiki yango puisque mokolo yesu akoya nakozala wapi yango bien aimé nayebi nzembo comprendre qu'il est temps de te repentir tokoki kokunda bato tokoki kolela bandeko na bamorgue
bien-aimé nayebi soki eza vrai amour te puisque vrai amour eza nde kolakisa moto ayeba nzela ya nzambe. Ma Bible me dit il y a la fête au ciel, pas lorsqu'on a acheté une maison ni voiture, mais c'est lorsqu'un païen, un converti. Je crois bien aimé besoin d'un mouvement dans sala. Tala makamu zala qui na vie na est difficile, mais Nzamba changer circonstances na ye. Il est capable aussi de faire pour toi. Dans chaque génération, Dieu envoie un prophète avec une commission, avec un message. L'église au Congo, Dieu a envoyé un homme, on s'est dit bénédiction pour Nabiso, l'évangéliste John Moponti, mon bon ami. Et Nanzela Naye, avec complicité, nous sommes en Zambé, la merge. Regardez ce que Dieu est en train de faire. Le frère Aouti Moussika, na Congo-Brazzaville. Oyo a Bukanaki déjà, colonne vertébrale naye Bukanaki, ba vertèbre naye. Donc colonne vertébrale naye Bukanaki, ba vertèbre naye ya nzoto naye et Bukanaki, 4 mbekweki et bebaki. Mais Nzambe a restauré. Qui peut faire ça? Si ce n'est que Dieu. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Au Léli, au Tambouli, au Luki, au quai gauche à droite, au Bondeli, mais ton temps aussi arrive. Frère, je crois bien, tu as presque dans souka émission Nabiso. Quel est le mot de la fin pour Moussa Nzambe, évangéliste John Moponti? Moussa Nzambe, tu peux que la prière. Et puis, message nous pour adresser la bande de cognon surtout Oyo. À des fois, tout à la guérison en Zambé, tout à la puissance en Zambé. Ande wananga na sabino puissance en Zambé a tout douter na yo. Et tu la puissance en Zambé. Nzambe azanzambe azanzambe teo po biso toto sambela e. Azanzambe te po yo bo sambela. Azanzambe te po yo zana mbongo ebele. Azanzambe te po ozangi mbongo ozana bapasi. Mais Nzambe azanzambe po azanzambe akotikala kuzanzambe. Nga elo na sabino bino bokanga mangana Nzambe, bolinga Nzambe. Bolongo na baduti. Bopusa na pembeni na ye. Azana Nzambe aza pona mutu nyonso oza magicien, oza nganga. Oza misala mabe pine mabe, mozolu kotika ngo ya repa Nzambe. Nzamba kozwa ngo ata ba promettre oyo o dénoncer bango okufa ngana itika na biso ke okufa te na kombo na Yesu yango ngali lubana ngana na biso bino bana Nzambe nazana makambo ebele so lo bia noté dena lobi déjà bon monde pe na mouvement na sali. Merci beaucoup Tokumina Souka, c'était bien moi votre frère Massé Bolan Placide le prophète. Partagez la vidéo, commentez, envoyez vos questions. Le numéro qui est affiché au bas, il y a un poste téléviseur en Abino. Il y a le numéro, il y a évangéliste John Moponti. Bengaye, ce que vous êtes, comment, il priera aussi pour toi. Le même Elohim, et le même est capable aussi de faire pour toi. Merci, bye. Ezana moto moko asepelaka na makambo mokili alingaka bakisi amonaka vie ya kindumba mpo na ye ezalaki normal me mokolo moko akutani na moto babengaka ye sukisa ya makambo kama na mpata oyo asukisaka makambo mokolo akutani na ye alobi ke nyonso ezalaki ya motu ya mpo na ngai bakisi kindumba kosala makambo mabe natiki yango puisque mokolo Yesu akoya nakozala wapi yango bien-aimé nayebi nzembo comprendre qu'il est temps de te repentir tokoki kokunda bato tokoki kolela bandeko na bamorgue
Bien-aimé, naïbi ce que ça vrai amour. Parce que vrai amour, et ça décolle que ça motoye banzela ensemble. Ma Bible me dit il y a la fête au ciel, pas lorsqu'on a acheté une maison ni une voiture, mais c'est lorsqu'un païen, un converti. la télévision, une prédication na arrêté passé na mona bato témoigner mususu azaki zengi ayeka kana église anzimbeli nzambe azwi guérison mususu azali na libela opula azwi guérison so comme plus fort que ngai po naza nango olekela nzambe na monene te yango nabi te fona pusa na liboso ya nzambe amosapele pomone pe pana en fait ngane ya boye ezali na problème moko boye na santé na ngai côté nazalaki na point noir tozali na baninga tonosala mosala mais na chantier etufe tonosala mosala place ya moto mosusu ifala mate place wana asala mosala moto wana abomata place wana ayebi te kobenga na matika ya place wana mpona sala ok basalaki déjà piège place wana soki moto amati place wana dikufa kweya abuka normalement kutufayaki na kweya kuna kufa ta meme mais nzambe asungai nga nakweyika na soki mais na échafaudage likolo na matele na likolo na matele na niveau otera likolo nde nakisaki nakweyaki kokweya nakweyaki wana asalaki ni radio nini nakila ndako boye eleki bamwa ebele après nakomokoka so ya makila mpasi ezokontinira nazwi traitement eloko esimaka ti po amemaki ngaka na hôpital apesi ngai batonga tétanos na bakisa douleur apesi ngai na mwa quelque chose mpona ya kolia ayebi ete ke ka ezalaki grave yayebi ye makambo wana te po bamemai ngai na radio te bakontrole nzoto mobima ndeni na kati ya nzoto ezalaki r ekombeli nga bongo nakongoka so ya makila ntango bacoronavirus ebandi nakokoka lisusu te nanga mona mbongo nazali na misala na nosala chômage ekoteli nga malade na nzoto eloko donc mwa eza te nakokosemaka babikapo ya 100 francs na mela so nasomi mwa bikapo wana ekalme mais ezokalme mwa douleur mais soi so nabwaki soi nakobwaka soi ya makila parce que douleur eza na ndenge ya kati nayebi te ndeni nzoto ezali nyonso tozokotia mpona kobenga bamama nde bayesanga te peut-être ozwi malade ya coronavirus wana esi bango na kombo na yesu kristo nakozwa malade ya coronavirus te nde omoninga bamama batindianga transport nde nimoninga na se retrouve na kinia mpe na ye na kini nakokota lisusu radio mosusu radio naoti okota na kinia docteur alobi ke maladi onga naza nango koloni naza kobuka na 4 vertèbre esa kobuka na ngai donc akosala yango ye moko te fo bazala 3 bamédecin mpo basala opération wana so asala yango ye moko baokanga ye yango moni situation ezali grave 4 mama siko ayebisi ngai te avant tokende nani passer na hôpital la docteur ala pesa biso baexplication ebele ifo tozala na ndeko moko boye ya militaire po azwanga en charge po nazwa traitement bien na mama yemo bien soit ifo nakende na ba ONG oyo ezala kuna po mama dépense ebele te yango moni mama nakondima na ye abite avant tokende na mama hôpital wana fo toya na mokoto oyo toluka na nzambe nano après na nsima nzambe nde tokolandela makambo ya traitement malema yango moni toye siko na eglise ya ntango tokomi na l'église likambo wakamwa nameli mpe kisi ndenge ezala na ndako nde namelaka kisi badulere nameli nanga mpe bakisi nameli nanga mpe boyi nanga na bakisi nanga nameli eza na nzoto nameli bongo
douleur mpe ezalaka mpe te mais tant toye mpe nzela malaki mpe douleur te okotaka tokoti na l'église tovandi nanyoka nzoto mikusa ana ndokwanza nabi te na kwanza te nabi nzambe aza contrôle nyonso elongo ebinkusa ekomi siko douleur kotambola na nzoto ekosala mapart na nzoto basambela mpo nanga yango moni nde siko na minsu nde naosanti nene bosala te baparole nga mafuta te baparole nga mpe nani eloko moko te basali ngai asengi nga mpe mbongo te nini te ya nazoka nzoto makasi nzambe nasali nzambe alola bikisima yesu kristo abikisima ala na bongo maintenant lokola yesu abikisima eloko nini okoyebisa ya jésus christ wana abikisima tika te tomoni kumama komoni ezala nga asenga ne bato nefo bandimela ne susu nzambe makasi baosala nzambe ana bongo soko miraka movema nga mona nsima te parce nga mona amuta tembe no makasi mona amuta tembe bapesanga mbongo te mpona otémoigne nabiki so nga na otémoigne boye eza mpona yaloba neti ofrani nanga na otia epa nzambe nde eli témoignage nanga so nabombi yango nzambe peut-être aokelanga azongisa esu maladi yango mona témoigne mpona nzambe bayanga suka nzambe apesanga atomisanga na bolingo na ye apesanga badon spirituel oyo nakoservi oyo kobungisanga nzela na ye yango nga liloba na ngai abatela ngai na se ya ngai apesanga sagesse na intelligence na mpona sala boye nga moko nakoka te okiki etomi na masumu nzambe asunga ngai tokomi na mama beya oyo deuxième enfant na ngai autei ponte noir bengi biso mama nana problème santé eza bien te otindi mbongo nakoyaki otindi mbongo akota radio aki akoti radio l'air triché ebimi docteur alobi obundaki te osaki accident te abita kosimba yo te parce que olobi témoignage monga bien te par rapport aka na yo olobi eloko mo alongaki tokosimba yo te atiki ye ake kaka koka bato basimbaka na bokoko basimbi ye lere ayenga abi non abika faible nga lobi topanzela susu examen toke susu na nini na radio akoti radio ebimi bakangi dossier na nga bato tu baleki mama yo kano eza grave yo osola na docteur moto asuka fo osola bien mpo ka mwana yo eza makasi sunde le docteur abengi akoti atali aye mama mwana yo 4 colonnes 4 vertèbres eza un problème eza ya kobukana mais mwana azotambola ngai bon nzambe aza na bon moyen abaki ka oyo eza grave ya akoka ngo te fo soki nake na mama yemo lukwa naza na bamoyen te ifo naluka cas social ou bien so nake na campus naluka militaire moko azwa ye prise en charge abima kwa mwana ye en tout cas nasukaki ngai bi nzambe baka difficile nde eza ya yo baka difficile eza ya nzambe eza ya biso te ngai bi nzambe kaka yo oza na de recherche na lola evandi kuna pamba ezanga mosala osala nabeke nzambe akorestaure santa mwana ntango totalaka kaka molière nde tomonaki yango tokangi mpe adresse okomi totoyi koluka bi avant nalaki bapitole mpona namona no nzambe oyo ya papa oyo ngai amoi na tele izenga ye na sida azongi normal na mokolo moko nabaki na to ya kokomeka nzambe ya papa oyo nde omoni biso toti makolo awa ntango daton nazonga bi nzambe nake na yo yo bibi bisika bomi ati epesameli bino nzambe nga akosakana te nake koke elongi na yo en tout cas babandeko nzambe aza na bon moyo so otali nzambe otyebi nzambe espoir nzambe akokisa osomi te nzambe aluka baka destisi mpo gloire na ye emonisama yango napamboli nzambe nanga mpo aza malamu alindinga azosimwa nanga mobali na état normal amen j'ai la foi nzambe wana nazangaka bamwa koloba na ye balobi soki oza molongi te bakabo ekomela yo te nzambe ebeki te ekomela nga mponga na molongi na okoka yango mpona otremble te atremble te yango nzambe atata ekondima na nga nde asali yango napamboli nzambe aza sempa
Azan simple, et avant compte à foutre quelque chose, mais na moni l'auté. Tia offrande ndenge ozanango par rapport à dimension ndenge ozubanga nzambe. Ndenge nzamba toucher motema na yo. Très bien, très bien, très bien, très bien. Nzamba zana bombo. Na bi o so etikala ko sa so koleka. Po aza mosala nzamba. Na baki nzambe makolo yo eteya asala évangélisation makolo yo tambola. Na baki nzambe kaisa mwana ngata évangélisation. O aziko sala pontu na komona ma faiblesse na yete nzamba kanisela nzamba sala nzamba zelonga. Nzamba zelonga. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.